C'est-à-dire Graciano Pro TV. Graciano Pro TV, zo babem ta ko basali. To zapeza pete to fana ka wana c'est-à-dire bilo bien, bilo qualité zande awa. Talanga lo ba pamba tena ko sa pete. Mais zo atinde bino na Graciano Pro TV. Boko tawana boza dessus te. Boko tawana boza dessus te. C'est-à-dire babilo kwa bien, o bino luka wana zogo. Pa isambi aolo. Graciano Pro TV. Yango nde makambo. Ne zappez plus d'autres chaînes. Restez sur Graciano Pro TV. Check. Alléluia. Alléluia. Oh Lord, I love you. Lord, I love. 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 Oh, you are worthy. You are worthy. Oh, you are worthy. You are worthy. You are worthy. You are worthy. Oh, you are worthy. You are worthy. Oh, you are gracious. You are gracious. You are gracious, Lord. You are gracious. You are gracious, Lord. You are gracious. You are gracious, Lord. You are gracious. Oh, Ramashanda Makoroto Kombola Kamachinel Mekele. Ona Makala Makala Kolgoda Chakorolava. I lift up your holy name, O Jesus. I lift up your holy name, O God. I lift up your name, O God. We I say, lift up your Father, name, you O are God, and God. you will remain You are God the great forever. one, O We Jesus. bless you and we honor Tu you, es Father, for meilleur, the God, gift Dieu, of je te life. remercie. We honor you, precious God, and we thank everlasting you, Father, for Jesus. the gift of a new day that you have given Hallelujah, us, Lord. hallelujah, We are hallelujah. so grateful, precious God, Father, hallelujah, for the hallelujah. gift of good health, God, for the strength, my hallelujah, Father, you hallelujah. have given There is us. none Even like for the time, O you. Lord, to come and There is none fellowship, like my Lord, in you. your presence, Oh O God. God. We honor you and we adore you, mighty and everlasting Thank you, Father. God. Indeed, you're God Oh, and you will remain God. God forever. God, We I bless you, thank you. Jesus, and we I honor you. appreciate you, Thank God. you, Lord. Hallelujah. I give you honor. Hallelujah. There is no God like you, Yes, God. Lord. Reçois la gloire, Seigneur. Il n'y Hallelujah. a pas un Dieu comme toi. Nous te Hallelujah. glorifions, nous te I magnifions, thank you, Seigneur. God. Alléluia. Acknowledge you. Merci, Seigneur. Gloire à toi, Father, in the Jésus. name of the Lord Jesus, Papa, na kombo na Yesu Kristo. I thank you and appreciate you this morning Napesi yo merci pe na tondi for yo, giving na me kombo na lelo. time, God, to have again the opportunity to be alive Parce que opesi ngai tango na zala lisusu na bomoi. and allow us, oh God, to share with our brothers and sisters all over the world. Permettre a biso toyeba ko partager liloba We oyo do na bandeko ask na you to mokili. come and lead us in the Holy Spirit. To sengi yo ya parce que ba ko diriger biso na nzela ya Saint We have Esprit. nothing of ourselves, want to give what is coming from you. Tozana eloko moko te o tokoki kopesa euti na biso. Give us Tosengi wisdom, ekota na yo. Pesa biso give us the sagesse, strength pesa biso and divine makasi, direction, pe pesa biso so direction that divine. each and every person will understand the message of today. Po ete moko na moko ayeba ko comprendre message ya mokona You lelo. have the power to give us insight, Yo zana pouvoir ya kopesa the biso understanding, compréhension, ya kopesa biso the wisdom, connaissance, ya kopesa biso and the sagesse. way to pass the message to your people Pe ya kopesa biso moyen nini tokoki that can kopesa be message understood po by ya every Biblia na yo. person. Po ete moto nyonso ayeba ko comprendre yango. Father, Papa, open the spirit of each and every person, tika ete yo fongola esprit ya moko na moko. wherever they are. Esika nyonso bango bazwami. I pray Nazali ko prier that any power que pouvoir of nyonso resistance, oyo ekoki ko résister of any kind oyo ezali ya lolenge nyonso that does not obey the word of oyo ezali God, koobéir parole de Dieu te to bow down eyeba ko se before the soumettre Almighty. liboso ya Nkolo Yesu Kristo. Lord Jesus, Seigneur Jésus,
we know toyebi one word is enough liloba moko ezali ekoki for each and every one to grasp your mind. liloba moko seulement moko na moko akoyeba ko comprendre to ko capturer ba pensée na yo. I ask you, Father, Nazosenga na yo papa in heaven, na lola to speak oyeba kolobela biso clearly clairement for the issue of the time pona oyo tozali kolobela to and for life generally. pe oyo ezali ya vie na biso en général. In Jesus' name we pray. Na kombo na Yesu Kristo tobondeli. Amen. Amen. God has given us this time once more to be together. Nzambe apesi biso tango oyo lisusu po tozala elongo. And I know you are prepared to receive the message. Pe nayebi ete biso nyonso tozali vraiment préparé pour na recevoir message. As God started with us the day of Pentecost up to now. Ndenge Nzambe ya bandaki na biso uta celebration ya Pentecôte. Even earlier when we started by the Passover. Pe liboso biso tango to célébrer ki fête ya Pasaka. We talked about the moment when Jesus was taken to heaven. Pe tolobela ki tango oyo Jésus-Christ ayebaki komata to ascension ya Jésus-Christ. That's what you call it, ascension. Yango to bengi ascension de Jésus-Christ. And then 10 days after the ascension, Pe 10 jours après ascension ya Jésus-Christ, we are told that the Spirit of God came down. pe to moni ete molimo na Nzambe ye ayebaki kokita. Then when the Spirit of God came down, Pe tango molimo na Nzambe ye akitaki, new trend of things started in the church. pe makambo ya sika to elan ya sika ebandaki kati na église. Because the baptism of the Holy Spirit came and came to energize, to give the strength to people. Pamba te baptême ya Saint-Esprit esilaki koya pe ayaki po ayeba kopesa makasi to force ekati na bato. I told you last time that it was a turning point for each and every person who was there. Nalobaki la fois passée que moment ya baptême du Saint-Esprit ezalaki moment oyo eyebaki ko bongo la makambo na moto nyonso oyo azalaki esika wana. And I talked about the visible, invisible disciples of Jesus Christ who are ready to carry Christ's delegated authority. Pe nalobelaki oyo etali ba disciples visibles pe invisibles ya Jésus-Christ bao bazalaki prêt pona koyeba komema ba mabongisi ya Jésus-Christ. I explained who is a visible and invisible disciple. I say the visible are the one who could see the one of Jesus Christ, the 12. But they were invisible, those who moved with them up to the day they received the Pentecost, they received the Holy Spirit, the day of Pentecost. They were also disciples. Donc na meka ko expliquer que ba disciples visibles à Jésus-Christ ezali ba oyo biso nyonso toyebaki ba batambolaki na ye longo ba bazalaki na ye ti mokolo oyo ye ayebaki kotika bango pe ba invisible ezali ba oyo bazalaki kolanda ye me bazalaki kolanda ye kati na bobombami to kati na secret de bango wana to bengi lokola ba disciples invisibles à Jésus-Christ. For instance, the one who took charge of the burial of Jesus Christ, I think it's called Joseph of the Martyr. That man took charge of everything. He was an invisible disciple or secret disciple. Moto lokola Joseph de Marité ye azalaki moto oyo ayebaki ko prendre soin ya nzoto ya Jésus-Christ après ye kozala kotia makati na kunda ye moto wana azalaki moko ya ba disciple invisible ya Jésus-Christ. You know, maybe I can open something, a revelation. When you are doing ministry, the disciple, the people you are preparing are not only in your local church. If God has given a ministry, you can have a disciple all over the world, the way you train them. The people whom you have delegated or the people God has given you, spoken to, and you continue training them, they are what we call invisible or secret disciples compared to the one that operating you day by day.
Alors na biso pe bato oyo tozali kosala ministère soki na kokozwa ngo lokola révélation ezali ke na bato oyo nzambe apesi biso po biso toyeba ko former ba oyo tozali ko encadrer bazali lokola ba disciple. Alors eza pe na mingi oyo biso tozali ko encadrer o bazali mosika na nzela mosika mingi na bango pe peut-être toyebi bango te mais o bazali kozwa encadrement bazali kozwa formation na nzela na biso bato ya lolenge wana nde tozali ko benga lokola ba disciple moko secret. Another time, another way, when Jesus sent the Spirit of God, the Holy Spirit, he told them, but you will receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you will be my witnesses, telling people about me everywhere in Jerusalem, throughout Judea, in Samaria, and to the end of the earth. Indeed, when that day the Spirit came, there was what we call supersonic speed. Alors eza lokola na tango oyo Jésus Christ ayebaki koyebisa bango ke tango ngana kokende bino bokoyeba ko recevoir molimo mosantu puissance ekoya likolo na bino pe bino bokozwa nguya bokozwa force bokokoma ba témoin na ngai partout na Jérusalem na Judée na Samarie pe na extrémité de la terre bokoyebisa bato concernant ngai bokokoma ba témoin na ngai. We are talking about the Holy Spirit was come. Tozolobela Saint-Esprit oyo asila koya to asila ki koya. That day of Pentecost, Oyo ayaki na jour ya Pentecost. who is available today. Oyo azali disponible lelo. We celebrate his coming every time after the Passover, 40 days, 50 days after that time. We celebrate everywhere the coming of the Holy Spirit. Alors à tout moment biso toyebaka ko célébrer boyeyi to arriver ya Saint-Esprit oyo salamaki après ascension à Jésus-Christ 40 ou 50 jours après ascension na ye de Saint-Esprit ayaki de biso toyebaka ko célébrer yango à tout moment. I told you about what happened, how Peter ministered the gospel in a powerful way. Nayebisaki bino koma Pierre ye ayebaki kote ya liloba après cela. It was really a new trend in the church. Vraiment wana esilaki kolakisa elan ya sika oyo ekotaki na kati ya église. People decided to repent and they repented. Pe bato bazwaki décision ya ko se repentir pe ba se repentaki. They were baptized in water and in the Holy Spirit. Bazalaki baptisé d'eau et baptisé du Saint-Esprit. In the name of the Lord Jesus Christ. Bazalaki baptisé dans le nom de Jésus-Christ. The Bible says 3,000 people got saved. Pe Bible ebisi na mokolo wana 3000 personnes bakomaki sauvées. And many things took place. Pe makambo mingi eyebaki kosalama. All believers were devoted in the following of Jesus Christ. Pe ba Kristo nyonso to bandimi nyonso bango bazalaki dévoué na kolandaka Jésus-Christ. Following the apostles' teaching and fellowshipping together, sharing the meals as it was in the time. Pe bazalaki dévoué na kolanda banseignement ya bapôtre kosangana elongo ko partager repas pe koyeba kozal kabola biloko na bango nyonso elongo. If you read that in Acts chapter 2, verse 42 to 47, you will get the insight as I told you last Sunday. No soki tokoyeba kotanga yango na mokanda ya Actes des Apôtres chapitre 2 tokoyeba kozwa vraiment connaissance makasi na kati na yango. And the Bible says the fear of the Lord came at that time. Pe Bible zoyebisa biso tango bango bayebaki koyamba molimo mosantu pe na moma wana la crainte de l'Éternel eyebaki pe kokitela bango. The people were able even to sell the property so that they can share the income or whatever they have with others. Pe bato bayebaki ko teka biloko na bango pona ko partager oyo bazalaki na yango na ba oyo bazalaki na besoin. The Bible says people were added to the church, new converts.
La Bible dit que nouveau converti ko s'ajouter na église. People became very enthusiastic in doing the ministry and being in a community of the born again Christian. Pe bayebisi biso bato nyonso bakomaki na enthousiasme moko ya makasi pona koyeba kosala mosala. I told you that these people found a place where they are at peace, at ease. The burdensome activities of the Pharisees, the Sadducees, the long practiced religion did not really help them. They found a new one of the group called The Way, which is the Christian born again. Alors batu oyo bayaki kozwa esengo to bayaki kozwa réconfort na groupe oyo to lisanga oyo ya sika yebaki koya parce que na lisanga ya kala oyo ezalaki kolanda mingi mibeko to balwa bango bayebaki kozwa eloko oyo bayebaki kozwa sikoyo na groupe oyo ya sika te oyo eyaki na nzela ya molimo musana. The things the Pharisees were bringing to them became burdensome, disgusting. It became very difficult for them to accept them, law after law, law after law. But now we are talking about the law of the Spirit. No oyo ba pharisien bayebaki komemela bango parce que zalaki nyonso tout basé sur la loi et komaki lokola fando likolo na bango et komaki vraiment difficile pona bango mais sikoyo baye kozwa oyo eye na nzela ya molimo mosantu tozolobela la loi du Saint-Esprit. I even told you that at this moment leaders and the church members who are followers, many of them have entered in the apostasy. I told you that. In the apostasy, they went out of the right doctrine. It is known. They are people who have defected, departed from the real. They revolted from they became rebellious from the law of God, that law of the Spirit. We are seeing it today, how people are criticizing the church because ministers that we are doing practices that are not right, practices that are not good, and the people are following them also. They are in the same church. There is an apostasy. This time people want new wine to come in the very life of believers. Lotozo komona lelo ba sali mingi ba serviteur de Dieu mingi na ba Kristo bango moko mingi basili kokota deja na kati ya makambo ya mabeto basili ko perdre nzela bakoti na bango na makambo o ezali ya doctrine te. Tozo mona ba critique komi ba tozo critiquer siko basala nzambe bazo critiquer l'église po ete basala nzambe mingi na bandimi mingi basi babungi na bango nzela bakomi na kati ya apostasie babungi bakomi na rébellion contre doctrine oyo nzambe apesi biso ya Bible sengeli na biso toyeba kolanda. I told you very clearly, there must be a new trend in the Church of Jesus Christ. Alors na yango esengeli ezala na elan ya sika na kati ya église ya Jésus Christ. A new trend in the Church of Jesus Christ. Esengeli elan ya sika na kati ya église ya Jésus Christ. Because God has already decided in heaven to expose all the filthy activities we are doing, like magic, we are tradition, compromise character of all kinds. Leaders and the members, don't only pinpoint the finger to the leaders, even you members, the things you do in secret, nobody know them. So we need to depart from those weird practices and devouring one another in our character. It is not good. God does not want it. Alors esengeli na biso toyeba kokabwana na misala ya mabe oyo biso tokoti na yango lokola ba dirigeant na église lokola ba chrétien kati na église tokoti kati na ba pratique moko ya mabe magie fétiche tokomi na ba tradition moko oyo ezali ya mabe tozo sala
toyeba kobima kati na yango parce que nzambe ye moko asili kozwa décision ya koyeba ko exposer ba oyo bakozonga volontairement te epai na ye. Alors ye akoyeba ko exposer ba misala wana ezali kaka na ba dirigeant te mais na biso pe bandimi biso moko esi to koti kati na misala wana ya mabe. Alors segel na biso to changer. We are already empowered. If you are not empowered, God will empower you in His sovereign way. As you continue reading, you continue meditating the Word of God, praying, you will be empowered. But I'm not saying that you don't have the Spirit. That is another false doctrine. When somebody receives Jesus Christ, the Spirit enters in him. He has the Spirit. The baptism is that power that God gives now to the people who are born again, who have the Spirit, so that they can get double the anointing to move on in the service of God or in service in the kingdom. Alors biso tozali déjà na pouvoir oyo bapesi biso, toza déjà na force oyo eza likolo na biso. Et yango elingi koloba ete moto nyonso tout ntango ayebi ko recevoir Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur, molimo na Nzambe ekoti kati na ye. Maintenant ntango moto alekeli baptême du Saint-Esprit elingi koloba molimo eye kolamusa molimo kati na ye epesi ye sikoyo makasi, epesi ye nguya ya koleka lokola double portion ya puissance et ya onction po moto ayeba sikoyo ko So God has empowered the church. He will continue to empower the church, mainly at this moment of COVID-19. Those lies that have come in this world, they're talking, they know they want to establish their own things. They want to establish their own things. But however, God is not fooled. I'm repeating again, God is not fooled. Let it be so the way they are doing it. They are trying to even work things contrary to the will of God. But Father, Father in heaven has empowered the church with the Holy Spirit so that a great revival will come to move in places where we could not move. That is what must happen. The COVID-19 will not prevent the move of the Holy Spirit. Wait and be ready for what we call the great revival. Nzambe déjà ayebi pour oindre église na ye kopesa église pouvoir, kopesa église puissance ya koyeba ko se tenir na moment oyo lokola tozolekela ya COVID-19 apesi makasi pe ko continuer kopesa makasi po ete réveil oyo biso tozali kozela eyeba kokokisama quel que soit oyo ekozala bakoyeba kosala ekoyeba ko empêcher molimo mosantu te ekoyeba ko empêcher nguya na Nzambe te église esengeli eyeba kotambola pe réveil wana ekokokisama to ekoya. I told you very clear, if people do not want to change willingly, the Lord will interfere, will expose the weird activities in churches and bring to an end the demonic interference to the last move of the church before the rapture. I told the story of Paul, what he did to Elimas, who refused the governor Sergius to do the things of God. He had to interfere. He had to deal with him clearly in his first journey of the ministry, of missionary journey. He had to oppose, to speak, and to tell Elimas the name is magician sorcerer. He had to tell him on face, and he made him blind. I told you last Sunday. Lonalinga kina lo baboye sengeli na biso to changer parce que ba oyo bakoyeba ko changer bango moko te to volontairement te Nzambe akoyeba ko exposer bango pe misala na bango nyonso tu ya mabe Nzambe akobimisa yango na polele lolenge moko na yeba ki ko expliquer bino concernant Paul
pe Elimas oyo ayebaki kosopose na musala Paul akendaki kosala tango ya akendaki po ayeba ko partager liloba nzambe na gouverneur ye moto to bengi Elimas kombo ezali kolakisa magicien ou sorcier moto wana ayebaki ko empêcher lingaki te gouverneur ayoka liloba nzambe. Alors pona yango Paul atelemaki pe ayebaki ko confronter ye pe ay priaki whom they were turning out from the will of God. Immediately that man became blind. The Bible tells us the governor got saved. Sergius Paulus, he got saved. It shall happen, it is happening now. No matter what they are doing, things, people must change. Lolenge moko tango Elimas akomaki aveugle et fongola ki nzela to et permetta ki Paul ayeba ko faire passer message na gouverneur pe gouverneur wana ayamba ki message pe akomaki sauvé. Alors lelo oyo pe to nazali ko loba ete eko salama quel que soit oyo ekoki ko telema comme blocage eko yeba ko salama bato bako recevoir liloba na nzambe pe bako zala sauvé. Church, I'm speaking to you. Church, I'm speaking to you. You know that God is has entrusted the church to carry on the mission of the kingdom. Ndenge to yebi nzambe asili ko pesa église responsabilité ya ko yeba ko mema makambo etali royaume na ye. And God will not relinquish the responsibility he passed over the church. Nzambe akoyeba ko changer to kolongola responsabilité wana te oyo ye a faire passer likolo na église. Paul oyo ye alobaki ke ye azali na ye serviteur oyo ya muketo le moindre de tous nde azalaki privilégié ya koyeba koyebisa bato te ya komemela bato sango oyo pona kotalisa bango bientôt ba trésor oyo ezali caché kati na Yesu. He was sure of the calling God has given him, the calling God has given him toward the Gentiles, the people who do not know God, the people who are not among the Jews. All of them are called Gentile. And he said in verse 9 of chapter 3, he said something which I will read for you. He said, I was chosen to explain to everyone this mysterious plan that God, the creator of all things, had kept secret from the beginning. They chose him to explain the things God kept secret for a long time from the beginning. Today Paul was given. Even now, God has given us the mandate to insist that the time has come of revival, so that we go around, we move around towards the politician, the economist, the people who are not understanding, to tell them the truth about the kingdom of God. This is the time. It shall be the church to do so. Although buildings are closed, buildings are not functioning, the church is still functioning. I'm repeating, the church is not a building. The church is the born-again Christian, the people who have received Jesus Christ as Lord and Savior. Alors Paul ye ayebaki appel na ye ezalaki nini, ayebaki ke Nzambe apesaki appel moko monene na oyo etalaki batu oyo bazalaki ba juif te, batu oyo babengamaki lokola ba gentil yo bazalaki batu oyo bazalaki libanda ya foi oyo bango bazalaki na yango. Alors ayebaki appel na ye ezalaki oyo wana. Alors lelo oyo pe biso esengeli na biso to yeba lokola église ke responsabilité wana epesameli biso biso nde esengeli na biso to yeba ko bouger to kende epai ya ba politicien ya ba économiste ya batu nyonso to kati na mboka to na mokili po ete to pesa bango sango malamu ba
bayoka liloba oyo esengeli biso toyeba kosala yango. Recently, I heard that what you call you cannot go to Europe unless you have a vaccine that is forcing to people. Any country of the world, you cannot enter in Europe because of the so-called vaccine. If you don't have, you don't enter. Let me tell you the truth. The Holy Spirit will enter if they don't want. God will raise the people in the midst of those people to minister the gospel. Vaccine or no vaccine, the gospel must be preached. Na mikolo oyo toyoke lisusu eke décision ezwamaki ke tango makambo nyonso ekofongwama ba pays ya Afrique bakoyeba ko voyager na ba pays ya Europe te soki bazali to bazwi vaccin te. Alors dolingi toloba boye soki biso tozwi vaccin te, vaccin ou pas vaccin, Saint-Esprit ye akoyeba koleka. Nzambe ye moko akoyeba kosisite batu kaka parmi bango oyo bakolobela bango liloba na Nzambe kati na bosolo o bakopesa bango parole wana oyo bango bazali koluka ko empêcher parce que soki oza na vaccin te okoyeba ko voyager na mboka ya Let us inform you that the chosen are very well. Paul said in verse 9 of Ephesians chapter 3, I was chosen to explain to everyone this plan that God, the creator of all things, had kept secret from the beginning. Verse 10, God's purpose was to show his wisdom in all its rich variety to all the rulers and authorities in the heavenly realm. They will see this when Jews and Gentiles are joined together in his church. Jews and Gentiles must be joined together. They will become one person. Refusing visa or no visa, the Gentiles and the Jew must come together to become one in something called church. And the church is the born-again Christian. So, even if they are doing whatever they are doing, I want to raise my voice today to tell each and every person in my audience that God must fulfill what he said he will fulfill. They want it or not. In verse 11 he said, this was his plan from all eternity. What was the plan? And it has now been carried out through Christ Jesus our Lord. Alors, soki totali na mokanda ya Ephésiens chapitre 3 kobanda na verset 8. Kuna Paul azali koloba ete ye azalaki choisi pona koyeba ko expliquer na batu to ko memela batu sango oyo ezalaki caché epai na bango. Siko Nzambe ayebi ko décider a révéler yango epai na bango. Alors yende azalaki choisi pona koyeba ko expliquer batu mystère wana. Alors bete Nzambe ye alingi a révéler sagesse na ye monene oyo ezali varié oyo ezali caché kati na Yesu po ete batu mena bayeba ko comprendre yango bayeba ko yeba yango na mozindo ndenge yango ezali. Alors alobi secret yango to ko comprendre yango tango to ko mona ba gentil ba juif bayebi ko sangana to batu oyo bazali sauvé te na ba bazali sauvé tango ba ko koma eloko moko nde to ko yeba ko comprendre secret wana oyo Nzambe ayebaki ko révéler epai ya bana na ye. In verse 12 of Ephesians 3, I'm still giving you the revision of what we did last time. In verse 12 it said, because of Christ and our faith in him. Because of Christ and our faith as believers, our faith in him, we can now come fearlessly or boldly. Fearlessly or boldly, we can come into God's presence, assured of his glad welcome.
Alors soki totale na passage moko wana mesiko na verset 12 bazali koyebisa biso ete na nzela ya kondima na biso foi na biso kati na Yesu Kristo, foi na biso kati na Yesu, biso mena tokoki koya liboso na ye avec confidence, avec foi, avec courage. Tokoki koya parce que foi wana oyo biso toza nango kati na Yesu nde ezoko permettre biso tozwa courage pe confiance ya koya na présence ya Nzambe. We can approach the throne of God boldly and confidently because we have the Spirit of God. Alors biso tokoki ko approcher trône de Dieu ou présence de Dieu avec confiance et courage parce que tozali na esprit de Dieu kati na biso. Paul himself said that don't lose hope because of his trials. The trials must be there. COVID-19 is a trial. Do you understand? COVID-19 is a trial that the church is going through. Paul said in verse 13 very clearly that so please don't lose a heart because of my trials. I am suffering for you, so you should feel honored. I might not be with you physically, but spiritually I am with you. And don't lose heart. The Lord will give opportunity to be together. Don't worry. I know problems are coming here and then, but he said don't lose heart. The Lord is there for us and we must make it. The time has come when we have to see a paradigm shift. Alors Paul ayebaki pe koloba na bango soki to continue kotanga na verset 13 ayebisi bango bino boyeba ko perdre espoir te, bo perdre confiance te. Po bozali komona ngai kolekela ba tribulation o nazali kolekela esengeli te yango esala ete bino bo perdre espoir. Alors alinkoloba boye azali ko encourager bato ete oyo nyonso tu bango bazali komona ye kolekela ba tribulation ba problème o ya bana kolekela ezala lokola raison te pona bango ya ko perdre confiance na bango epai na Nzambe. Alors lolenge moko na biso lelo o tozali kolekela COVID-19 to makambo nyonso tozomona lelo et ça la te que biso to perdre confiance na biso kati na Nzambe esengeli na biso to tikala to garder confiance pe foi na biso kaka kati na ye. Because we have entered the time of a paradigm shift in the church. Parce que biso mena to sili kokota moment ya changement kati na église. The paradigm shift in the church must take place and is already taking place the way it was in the early church. Alors changement wana de fait kati na église to virement wana kati na église esengeli esalama ndenge to monaki yango ko salama na église primitive. I wanted to make clear today I want to talk or still in the new trend, but I want to talk about the paradigm shift. Alors nalingi toza toujours kolobela élan nouvelle o ebandi kati na église mais lelo nalingi na lobela muke na o ezali virement de fait kati na église. The paradigm shift in the church. Virement de fait dans l'église. What is a paradigm? Virement ezali nini? When we are talking about paradigm, we are talking of a model. Tango tozali kolobela virement de fait tozali kolobela lokola modèle. We are talking about patterns. Tozali kolobela patterns. We are talking about how things are moving. Makambo ezali kosalama. The context of things. Tozali kolobela lolenge oyo makambo ezali kotambolela. So we are talking about the frame that has unwritten rules and that directs actions. Alors tozali kolobela lolenge makambo ezoko salama pena ba conduite na yango nyonso tu o esengeli esalami. That is what we are understanding by paradigm. Yango nde tolingi ko yeba na o tozoloba lokola virement de fait. A framework or
context or structure or background of things that has unwritten rules and that directs actions. Ezali lolenge makambo esalemeli na conduite na yango nyonso tu ndenge sengeli esalama. So when they are talking about paradigm shift, Tango tozali kolobela vraiment de fait, we are talking about fundamental changes that will happen, fundamental change in approach of things. tozali kolobela changement moko fondamental oyo esengeli esalama na lolenge biso tozali koyeba ko approcher makambo. When we are talking about paradigm shift, we are talking about major change in the concepts and the practices of how some things works or will be accomplished. Le temps tozali kolobela vraiment de fait tozali kolobela changement moko oyo esengeli esalama na lolenge biso tozali ko concevoir makambo pendenge makambo ane esengeli esalama. Some things must let go, something lose them for other things that must push us ahead. Esengeli na biso to yeba kolongola to kolongola makamu mususu po ete ya sika eya oyo koyeba ko permettre biso mena to yeba ko avancer. The things that cannot advance us must lose their influence. I'm speaking again, must lose their influence over the church, over the world, and another one which can influence must take place. Alors makambo oyo ezali na influence moko mabeto ezali na influence te kati na biso esengeli elongwa ekende po ete makambo siko ya malamu oyo ekoyeba ko influencer biso positivement eyeba koya. Unwritten rules, I'm repeating again, unwritten rules and new action that will direct us toward the accomplishment of the things of the kingdom. Alors tozali kolobela lokola balwa moko oyo esengeli kolanda po ete emema biso kati na action. And that paradigm shift is only influenced by the Holy Spirit. Alors vraiment de fait oyo ezali influencé seulement na nzela ya molimo. I'm repeating that the paradigm shift is only possible with the anointing, the empowerment of the Holy Spirit. Alors changement oyo ezali possible ke na nzela ya molimo mo santo na nzela ya onction na ye. For us to lose the influence on the negative and get the influence on the positive, to bring changes, to bring influence in the society, for us to carry on new action without the rules of a man but the rules of God. That's what I'm saying, unwritten rules. God will use his own supernatural power and things will happen the way they happen in the US Azusa Street. Alors Nzambe ye moko na nzela molimo mosantu nde akoyeba kosala yango lolenge esalamaka na États-Unis na tozali kobenga na Azusa Avenue ndenge esalamaka ndenge Nzambe akosala yango moko na lelo yango nazali kolobela ba loi oyo ezali écrite. Nzambe ye moko na nzela ya molimo mosantu nde akoyeba kopesa biso makasi wana po changement oyo eyeba kokoki. In the early church, I mean, those people receive the Holy Spirit, a paradigm shift happened automatically. Things that you could not believe happen automatically. That is what God is expecting of the Church of Jesus in the world. Not only our local church, not only our denomination, but in the world. There must be a paradigm shift, something that will drastically bring a change and influence in the society. Alors ezali kaka na biso ba oyo
tozali kolanda te ezali kaka na dénomination to congrégation na biso te mais esengeli esalama na mokili mobimba nzambe ye esengeli amema eloko moko oyo koyeba kokoze changement moko fondamental kati na mokili mobimba biso nde tozali kozela eloko. I want to talk to you, give an example of a shift of somebody in the Bible, in the early church. Alors nalingi na pesa exemple ya moto moko na église primitive oyo ayebaki koleka na kati na changement oyo. The first one is a man called Peter. Lo moto aliboso ezali oyo tobengi Pierre. The man Peter. To tali moto oyo tobengi Pierre. The study has showed us that he was older than all other disciples. Alors ye ba étude ezolakisa biso que Pierre nde azalaki plus âgé ya ba oyo nyonso bazalaki na Jésus. But close to Jesus Christ. Pe yenda azalaki proche ya Jésus Christ. Nobody ignores that he denied Jesus in the last days. Pe moto moko ta yebi ko ignorer que Pierre ye pe moto nde ayebaki ko renier Jésus Christ. The Bible tells us in the book of Matthew 26. Bible ezobisa biso na Matthieu 26. In verse 75. Na verset 75. In verse 77, Matthew 26. Matthew 26, I want to show you something. 26. Yes. In verse 25, 75, verse 75. Matthieu 26, verset 75. The Bible says, suddenly Jesus' words flashed through Peter's mind. Before the rooster crows, you will deny me 3 times. And he went away crying bitterly. Bible ezobisa biso que soudainement maloba ya Jésus Christ oyo alobelaki Pierre avant ye azala arrêté eyebaki kozongela Pierre kati na mémoire na ye liboso soso ayeba kolela. Alors Pierre ayebaki ko se rappeler na maloba ya Jésus Christ pe ye awanganaki Jésus Christ mbala misatu pe tango makambo wana ezongaki na mémoire na ye Pierre akendaki alelaki makasi. You know the conversation that took place between Jesus and Peter. Toyebi conversation oyo basalaki Jésus Christ na When Pierre. Peter said everybody can run away from you, but I will not do so. Tango Pierre ayebisaki Jésus Christ ke bato nyonso bakoki kotika yo kasi nga nakoki kotika. But Jesus, who is seeing ahead, who sees ahead, told him, the roaster will not even know when you will deny me. Et Jésus Christ ayebi koyebisa Pierre tango Pierre alobaki ete bato nyonso bakotika yo kasi nga nakotika yo te. Now when the denial came, alors Jésus Christ oyo amonaka liboso ayebisaki Pierre liboso même soso alela yo okowanga na ngai. Alors tango Pierre awanganaki Jésus Christ, that very word of Jesus Christ came to the mind of Peter. nde Pierre ayebaki ko se rappeler na maloba wana Jésus He ayebisaki. regretted the act of what he did. Pe ayebaki ko regretter acte wana. He was a man of repentance. Pe Pierre ayebaki ko se repentir. Every Christian must be ready to repent, no matter the level of mistake you have done. Mon Christ nyonso to chrétien nyonso tu esengeli azala prêt ya ko se repentir quel que soit degré ya likambo oyo yo osali. No matter the level of the situation you are in, God is a forgiving God. Quel que soit degré to niveau ya likambo oyo yo mikotisi na yango toyeba ete nzambe na biso azali nzambe oyo azali So when kopardonner. Peter recognized that what I did is not good, the Bible tells us that he went away weeping bitterly. Bitterly means that he felt pain, he repented in his heart. Alors Bible ezobisa biso ete tango Pierre ye ayebaki ko reconnaître que asalaki mabe na ko renier Jésus Christ aye akendaki pe alelaki vraiment makasi. Alors oyo elingaki kolakisa biso ete Pierre ayebaki ko sentir pasi ya mabe oyo asalaki pe ayebaki ko. But how did the paradigm shift come? Alors lolenge nini vraiment wana de fait au changement wana eyaki kati na ye. The paradigm shift came Lolenge nini changement wana. when the Holy Spirit came upon him.
tango Saint-Esprit et quitté la he was empowered. ye ayebaki The anointing of God was upon his life. Nzambe yaki likolo na ye. The Bible said he preached about Jesus. Pe Bible lobi ke Pierre wana ayebaki ko prêcher liloba na It Nzambe. was a powerful ministry Pe ezalaki ministère moko ya liboso asalaki ezalaki plus puissant. to the extent that people were convicted Pe na niveau ke bato bazalaki convaincu. and they asked the question, what should we do? Pe batunaki motuna tosala nini. This is one person who denied, Moto o tozolobela eza oyo ayebaki ko renier. but now that the Spirit is there, Mais na tango sikoyo molimo mosantu ye he aye. has taken place in his life, Molimo mosantu azwi contrôle ya vie na the ye. anointing has come, Onction eye likolo na power ye. has come, Force ekote the liye. fear is gone, Alors bobangi to crainte wana elongwe kati na the ye. boldness to speak, Pe courage ya koloba the eyaki. wisdom came into his life, Sagesse ekotelaki ye. everything concerning the Spirit was in his life, even wisdom. Pe oyo nyonso tout Saint-Esprit amemaka ezalaki kati na vie na Then ye. he told the audience, Pe ye atelemi alobeli audience na ye. he told them, Ayebisi bango. so let everyone in Israel know for certain that God has made this Jesus, whom you crucified, to be both the Lord and Messiah. Ayebisi audience na ye tika lelo eyebana na Israel mobimba ke Nzambe papa ye si Christ bino boyebaki ko crucifié asali ye comme Seigneur et Sauveur. He said he has become Lord and Messiah. Alobeli bango ye akomi Seigneur pe le Messie. And he continued in verse 37, he said, Peter's word passed their hearts, and they said to him and to other apostles, brothers, what should we do? Pe balobi yango na verset 37 ke maloba oyo Pierre alobaki to mateya ya Pierre eyebaki ko percer mitema na bango na niveau ke bango batelemi balobi boyebisa biso to sala nini. He spoke with conviction. Parce que Pierre atelemaki ayebaki ko loba avec conviction. He persuaded people who were there in the audience. Ayebaki ko loba pe ko persuader ba oyo bazalaki na This is what God wants the church to do in this last day. yango Nzambe azala ngo besoin église et sala na temps de la People to go out there and persuade others. biso loko l'église to kende kuna libanda pe to ba ko persuader bato. Those who are fearful, dependent, always dependent, know the time has come. You talk, you receive, and you give. Batu oyo tozali toujours ko dépendre bobangi kati na biso non tango esili ko koka pona yo pe otelema oyeba ko pesa. We are telling the ministers to release people to move on. As you control, as God has given you the mandate, try to be wise to give people the opportunity to go and talk about Jesus. Alors tozali pe ko loba na ba ministre de Dieu mingi oyo ba yebi ko permettre batu te bo permettre batu ba bima ba kende po ba yeba ko partager liloba na Nzambe ba yeba ko pesa message oyo pa na batu sous direction na bino bo yeba ko diriger bango mais bo libérer bango po ba mema message pa na Let us help young people, although they are too they are fast, but let us handle them in wisdom so that they can go there and do like Paul did when he was Saul, to go and do it was false things, but when he met Jesus, he got the good things. He went and ministering. We need to handle them wisely in the Church of Jesus Christ, because the time is come for us to move in speed. Alors biso ba ministre de Dieu o Nzambe apesi ba jeune gens na sena biso pote to kamba tika to yeba ko diriger bango avec sagesse to yebie ke ba jeune bazalaka na moto mingi ya kosala makambo.
Alors tika toyeba ko diriger bango na sagesse wana, to libérer bango po ete bakende pe bapesa liloba oyo ya Nzambe, pamba te tango esili kokoka pona yango esalama yango ekokisama. Alors biso toyeba ndenge nini tokoyeba ko encadrer bango po ete loko wana esala. Young people are crying in churches. Young people are crying when the people are advanced in age. They feel like they are so much confined in one place. They have the zeal. Just take the opportunity to help them, to guide them, to move ahead. If you make some mistake, how many mistakes you did to reach where you are? Many mistakes, but they were corrected. They accepted you. We have to accept them, to release them. The Holy Spirit is telling me now, young people are crying. They are running away from churches because they have not understood how they are handling them. The time has come when the Holy Spirit want to visit young people, as He want to visit women, He want to visit all of us, so that we rush in speedy to reach and fulfill the plans of God in the kingdom. Alors tika ete toyeba kosalisa ba jeune gens otozala bango kati na l'église, parce que molimo na Nzambe ezolobela ngai sikoyo awa ete ba jeune gens mingi na l'église na biso bazali kolela, parce que bazali ko se sentir que bazali vraiment étouffé, bazali confiné, tozali kopesa bango tango te ya koyeba kosala oyo pe Nzambe atie kati na bango. Alors tika biso toyeba ko guider bango, toyeba ko encadrer bango, topesa bango tango wana ya koyeba ko exercer ministère Nzambe atie kati na bango. Alors na berero bango bakosala toyeba ko corriger bango kati na bolingo pe totika bango basala, parce que biso pe tosali berere belé poto koma na esika oyo tozali lelo. Alors molimo na Nzambe azali koloba ete totika ba jeune gens wana ba travailler, parce que tango ekoki o Nzambe alingi salela bango, asalela basi pe asalela biso nyonso pona toyeba kokokisa mabongisi na ye to ba plan na ye na kati na mikolo oya. I want to give you a practical example of another paradigm shift. A young man called Saul. This young man was faithful to his older people, and the older people were sending him to go and kill those who are called the way. The way, it is in bracket, they are people who are following Jesus Christ. And he was doing it faithfully. He was a young man. He grew up in the religion of the Pharisees. The boy was doing his things because they released him. He understood the doctrine. They released him. He did the work, but he was doing it wrongly. I want to correct here. There are those who can do the work wrongly, but you don't have to reject them. Jesus does not reject them. He sees the zeal that is in them. How can we help them to retract them and put them in the right track so that they can go in the right direction to do what is God's will? I want to say the same Paul. There was now a paradigm shift in him. One was killing believers. He met Jesus Christ on the way to Damascus. He met Jesus Christ. He received Jesus Christ. He said, "Who are you?" And Jesus told him who he was, whom he was persecuting. And the Bible tells us clearly, from then, Paul changed. Paul changed. I want to close this ministry today. Paul changed. When he changed his view of the way or the Christian he was killing day by day, he changed. He understood that these people were not bad people. They belong to the one who created heaven and earth. Even today on the COVID-19, those people who are doing whatever they are doing to kind of stop the move of the church by the Illuminati, by those who do secret sciences so that they can impose their own things. The Lord is saying today, He will meet them. He will meet them the way He met Paul or Saul on the way to Damascus. Your issue is only to continue praying in the Spirit, to continue knowing that the empowerment of Jesus is there, and then things will change.
Alors nalingi nalobela moto amibale kati na Bible oyo ayebaki kolekela vraiment de fait au changement fondamental kati na vie na ye ezali moto oyo toyebi lokola Paul tango ye azalaki nanu Saul ye ayebaki na kati ya religion na ye ndenga ndimelaki lokola elenge to jeune Jean azalaki na zèle makasi ya kosala musala ndenga ayebelaki yango. Alors ba liberaki ye pona asala musala na ko libere wana musala nezalaki nini ya ko persécuter ba oyo bazalaki kolanda Jésus-Christ. Alors ndenge toyebi lisolo wana ya Paul oyo azalaki na Saul abomaki bato ebele oyo bazalaki kolanda Jésus-Christ. Alors na mokolo mosusu ye azalaki kokende pa kusala musala na ye lokola elenge oyo azalaki na zèle ya kusala musala oyo ye andimeli na nzela wana Damas. Alors nanzela wana nde Saul ayebaki kokutana na Jésus-Christ. Nde na mokolo wana tango akutanaki na ye atuni yo oza nani? Jésus a répondre alobi ngai nazali Jésus-Christ oyo ozali ko persécuter. Pourquoi ozali ko persécuter ngai Saul? Alors Jésus apesaki ba directive ndenge nini ye akosala pe alandelaki yango pe tomoni Saul wana nde ayaki kokoma Paul pe salaki siko zèle oyo ye azalaki na yango na ngambo mosusu asalaki na ndenge ya mabe nde amemaki yango sikoyo na boyebi oyo akomaki na yango mpona kosalela Nzambe na zèle wana nyonso. If you read the book of Acts chapter 9 in verse 3, the Bible says, as he was nearing Saul, Damascus on his mission, a brilliant light from heaven suddenly beamed down upon him. Verse 4, he fell to the ground and heard a voice saying to him, Saul, Saul, why are you persecuting me? Why are you persecuting me? Alors na verset 9, na chapitre 9 ya livre na biso ya Actes des Apôtres, moni kuna tango Saul ye azalaki kokende na Damas na nzela ya Damas mbala moko amonaki lumière makasi eyebaki kokitela ye oyo eyebaki même kosala ke miso na ye emona lisusu te nde ayoki mongongo nde elobaki na ye lobi na ye Saul, Saul, pourquoi me persécutes-tu? Alors Saul tango ayokaki mongongo wana ye akweyaki na se. He became blind, everything, until they took him to a secret disciple of Jesus called Ananias. Mbala moko ye alokola kokaki lisusu komona te misu na ye kokaki lisusu komona te bas sengelaki siko ba mema ye epai ya disciple secret ya Jésus-Christ okomona ezalaki Ananias. Nobody was talking of Ananias among the disciples of Jesus Christ. Ananias was in a secret place, but Jesus in heaven knew him. He said, go to a man called Ananias. He was already blind. The friend took him to the house of Ananias. Ananias moved there and he met with Paul. Alors Ananias ye azalaki moto moko te abandaki kolobela ye parmi ba disciples ya Jésus-Christ. Ye azalaki parmi ba disciples secrets ya Jésus. Nde moto oyo Jésus akisaki Paul kende kutana na Ananias pe bango Paul pe Ananias bayebanaki kokutana. Then Ananias went where Paul was, as Jesus instructed him. He did his work. The Bible tells us he attached him to the church of Antioch. He attached him to the church of Antioch. To attach somebody is very important. If you win a soul and your local church is very far, attach that soul to a very close church. But make sure that that church follows the right doctrine.
doctrine oyo ezali The doctrine ya of the word of God, doctrine oyo ya parole de Dieu which Jesus is agreeing with. oyo Jésus-Christ ye azali koyeba kwa So Ananias saw that the only thing he could do is to help him to get saved, to help him to understand what happened to him, and he put him in the church of Antioch. Alors pour Ananias ye a comprenaki que mosalo ya sengelaki asala na Paul ezalaki kosalisa ye ayeba Jésus-Christ, a recevoir Jésus-Christ, a comme sauver pe koyeba ko attacher ye maintenant na église ya Antioche. When you have won many souls, you have not become an apostle. Alors elingi koloba te tangu yo oyebi ko gagner ba amebele okomi apôtre. If you are gathering people, you are talking to them like in your house, that does not mean that you become a pastor. Alors ezali koloba te ke tangu yo osangisi batoto ba am yo ezali ko gagner omemi bango na ndako na yo yo komi pasteur. But each and every person has the liberty and the mandate to speak about Jesus. Mais moto na moto to moto nyonso azali na liberté wana ya koyeba kozala témoin ya Jésus-Christ. So I'm talking about that to let you know that this man was a killer, who was almost lost. God recuperated him, took him back to himself. Alors nalingi na loba boye moto oyo tozolobela Paul oyo azalaki Saul oyo azalaki mobomi monene ya bato oyo bazalaki kolanda Jésus-Christ, Nzambe ayebaki ko récupérer ye pe akomisaki mosali. And he started defending Jesus Pe Christ. Paul oyo sikoyo ye akomaki ko défendre Jésus. What a paradigm shift in his life. Alors tozomona changement nini oyo bai kosala. A tremendous change in his life. Tozomona changement moko monene na kati na. The man who could get destroyed. Moto oyo akokaki kozala détruit. The man who was lost. Moto oyo azalaki perdu. He was a writer of many books in the Bible. Yende akomaki mokomi ya ba livre ebele tozotanga lelo kati na Bible. If we have destroyed him, Alors soki azalaki détruit, Jesus said, I must destroy you. soki Jésus-Christ alobaki esengeli na détruire yo, Many books could not be written. alors ba livre mingi na Bible ekokaki kokoma Many epistles could not be written in the Bible. pe ba épître mingi tozana ngo ekokaki kokoma te. You know that it is the one who wrote Romans, Toyebi ke yende mtakoma épître de Romains, 1st and 2nd Corinthians. yende akoma 1er et 2 Corinthiens, He's the one who wrote the book of Galatians. yende akoma livre ya Galates, He's the one who wrote the book of Ephesians. yende akoma livre d'Éphésiens, He's the one who wrote the book of Philippians. yepende akoma livre ya He's the Philippe, one who wrote Colossians, akoma livre ya Colossiens, 1st and 2nd Thessalonians, akoma 1er 2 Thessaloniciens, 1st and 2nd Timothy, 1er 2 Timothée, Titus, Tite Philemon. pe Philemon. Some people doubt that in Hebrews it is also something written by him, but it is still doubted. Alors toza pe na mo ba doute parce que ezana no ba doute ezali ke yepende mutakomaka livre ya Hébreu. So to show you how the paradigm shift happened. Alors oyo eza kolakisa changement oyo eyebaki kosalama. The paradigm shift happened. Alors virement de fait esalamaki. There must be a paradigm shift in the church now. Alors na mikolo oyo tozali esengeli virement de fait esalamakati na église. We should not remain the same the way we came and be the same. Esengeli na biso te totikala lolenge moko ndenge toyelaki pe ndenge tozati lelo. Why the Holy Spirit came upon us? Pendant que Saint-Esprit asila koyakati na biso. You received the Holy Spirit Yo sila koyamba Saint-Esprit. long ago. Dans All the time when we say that you want to be refreshed, pe batango nyonso biso tozali kozongela Nzambe po rafraîchir biso. and then you come for you to be refreshed. Yo pe ozali wana po ozala rafraîchir. You are able to move in the will of God. Pe ozali capable ya koyeba ko bouger na to kotambola na kati ya volonté ya Nzambe. Let God take you out of the old system for the new system. Tika ete Nzambe alongola yo na system oyo ya kala pa kotisa yo na system ya The way it took Peter for a new system, po lolenge moko ye alongola ki Pierre pe atie na system ya sika for what we call the law, na oyo ezalaki loi.
to the law of the Spirit. Pe ate na oyo ezali loi de l'esprit. Saul was following the law. Sauli azalaki kolanda pe ba loi. And then he came to the law of the Spirit. Pe ye aye kokota kati na loi de He l'esprit. became a powerful man of Pe God. akomi mosali ya Nzambe makasi. I am sure you who is following Pe me, nga nazali assuré ke bino bozali kolanda ngai. you are able to do things for the kingdom. Ozali capable ya kosala makambo minene pona royaume de Dieu. I'm not saying that you must become a preacher. Nalobi te ke esengeli yo koma motei to koma pasteur. I don't say that you must always only be in the church Nalobi te ke esengeli kaka ifo zala kati na or only église. serving in the church, To ozala kaka moto azoko servir kati na but you can église. serve in the kingdom Mais okoki ko servir Nzambe dans le royaume. when God has raised you in the church. Tango Nzambe ye moko ayebi kotombola yo kati na église. I'm talking about two things. Nazolobela makambo mibale. The church raises you Église eyebi ko eleve yo. and you become useful for the kingdom. Nde yo komi mena utile pona royaume. Even now, as the COVID-19 is there, Alors na moment oyo ya COVID-19. they are not even finding the vaccine. Tango oyo nanu même vaccin yango emonani nanu. God can use you to find the right vaccine. Nzambe akoki ko utiliser yo pona koyeba ko découvrir vaccin oyo esengeli. God can use you in science, any kind of science. Nzambe akoki ko utiliser yo na science oyo ya lolenge ye moko He asepeli. can use you in any society. Akoki ko utiliser yo na société nyonso oyo ye asepeli The na. time has come Tango esili kokoma. when your gift must rise. Tango oyo esengeli badona yo elamuka. God has to make use of you as a member of the church. Nzambe esengeli ayeba ko utiliser yo lokola membre de l'église. The responsibility of the church of the world is given to the church. Parce que responsabilité ya mokili oyo epesameli église. We are relinquishing it like the devil when he tempted Jesus Christ. He told him, I can give you the whole world. While he does not have it, in reality the world belongs to Jesus Christ. Alors responsabilité wana epesameli biso église, mais église tozali kotika tozali kokaba responsabilité wana kaka lolenge ndenge diable ebaki kotante Jésus Christ pe azoyebisa Jésus Christ soki ofukameli nga na kopesa mokili mobimba. In spite of the many things that are taking place in hidden place of the Illuminati and the people in the secret lodges, let me tell you the truth. The world belongs to Jesus and to his followers. Alors malgré makambo ezali kosalama dans les secrets na ba société secret ba Illuminati ba formation to na bakati ya ba lodge na bango ba makambo nyonso bango bazali kosala wana dans les secrets kokiko they are doing them, and you cannot diminish the power of Jesus Christ. Malgré bazosala wana ekoki kosilisa to ko diminuer pouvoir ya Jésus Christ. Saul could not diminish the power of Jesus Parce que Christ. Saul même akokai kosilisa nguya ya Yesu Christ. Jesus at heaven is laughing. Balobi ete tango bazali kosala ba makambo na Jésus Christ likolo azokoseka. In fact, when they are given the decision that nobody will enter, nobody will have the citizenship, the Schengen visa, whatever, that's not a problem to Jesus. Alors même temps bazali koloba soki ozwi vaccin te moto moko ta kokota na Europe moko ta kozwa ba visa ya Schengen wana eza problème te pona Jésus Christ. For Jesus is the source to get saved. Pona Jésus Christ problème na ye na tango oyo ezalaki ba âme ezala sauver. And that is what I'm telling you. Nde yango nazali koyebisa bino. Let the paradigm shift take place in your life. Tika changement wana eyeba kosala makati na vie na yo. Then to conclude this, I say this. Alors pona ngai na silisa na lobi boye. In Philippians chapter 3 verse 1 to 11. Na Philippiens chapitre 3 verset 1 tina 11. I will read but I will not explain it now. Na kotangela bino ngo me na kopesa vraiment explication na mona. The Bible says whatever happens, Bible lobi ke nyonso oyo esalamaka. my dear brothers and sisters, Ke rejoice in the Lord. ndeko mwasi ndeko mobali tika to sepela kati na nkolo. I never get tired of telling you these things. Ngai na kolemba te koyebisa bino makambo. And I do it to safeguard your faith. Ngai nazali kosala yango to koyebisa bino makambo oyo pona yeba ko preserver foi na bino. I do this to safeguard your faith. Nazali koyebisa bino makambo oyo pona preserver foi na bino. Watch out for those dogs that are there
to create things that can scare the world. Alors tika ete toyeba kozala prudent pe toyeba ko mikebisa kotala ba chien oyo bazali wana o balingi ba créer ba makambo oyo elongo banite. Those people who do evil, those mutilators who say you must be circumcised to be saved. Alors ba oyo bazali ko créer ba makambo to oyo balobi ke esengeli na yo ozala circoncis po ozala sauvé. In Philippians 3, very clear that scripture. Alors nalina tanga yango na Philippiens 3 po boyoka yango ndenge yango in verse 3 said, for we who worship God in the spirit are the only ones who are truly circumcised. Elobi ete biso oyo tozali koyeba ko adorer Nzambe dans l'esprit biso nde mutu tozali ba oyo bazali circoncis. We put no confidence in human effort, instead we boast about what Christ Jesus has done for us. Confidence na biso to confiance na biso ezali na oyo moto asali te kasi ezali na oyo Jésus Christ asali pona biso. And Paul continued to say, yet I could have confidence in myself if anyone could. Alors la confiance kati na ngai moko soki na kokaki. He continues to say, if others have reasons for confidence in their own effort, I have even more. I have even more. Soki eza na batu oyo baza na raison ya kozala na confiance to na confidence moko na makambo na bango moko, alors ngai Paul nazala ngo même plus. But to make the speech very short, alors nata yango kati na mokuse, he said this alobi boye in verse 7. na verset 7. I once thought all things were so very important. Ngai nakanisaki ke makambo nyonso ezalaki vraiment très important. But now I consider them worthless because of what Christ has done. Mais oyo nyonso ngai namonaki ezalaka important pona ngai nazali ko considérer yango biloko moko pamba pona oyo Jésus Christ asali pona ngai. Can we say amen? Est-ce que toko koloba amen? In verse 10 to conclude, Na verset 10 pona silisa. as a result, Alobi boye. as a result, Comme résultat, I can really know Christ and experience the mighty power that raised him from the dead. I can learn what it means to suffer with him, sharing in his death. ngai na yebi vraiment oyo Jésus Christ azali nani pe na yebi ko partager na souffrance na ye pe na kokufa na ye. That was the paradigm shift of Aquila. Oyo ezali changement oyo salamaki kati na vie ya moto oyo azalaki mobomi. He was Aquila. Azalaki mobomi. His language changes. Pe mbala moko tozomona langage na ye His changer. ministry became powerful. Pe tomoni ministère na ye changer comme puissant. Let it happen to you Tika yango esalamela yo. who is following you. O azali kolanda. I've taken much of your time. Nazwi tango na bino mingi. I want to conclude Me nazosilisa boye. that God loves you Tika na elobaki Nzambe alingi yo and He mingi. wants to make use of you. Pe alingi aitilize yo. You brother, you sister Yo ndeko mwasi ndeko who has mobali. never received Jesus, Yo oyo yamdi nanu Yesu Kristu te comme Seigneur et let Sauveur. Jesus help you to get saved. Tika Jésus Christ ayeba kokota na motema na yo asalisa yo po koma sauver. Today, Lelo oyo when we are praying, tangu tozali kosambela something will happen to your life. eloko moko ekosalama kati na vi na yo. You is wondering, Yo ozali komitala what will happen to me? oyebi te nini ekosalama to I am ekokomela out yo. of my country. Ozali koloba pete nga nazali libanda ya mboka na ngai, How will I go back? nga na kozonga ndenge nini. Mainly those who have to go to Europe. Mingi ba oyo besengeli bakende Europe. Something will happen. Tika naloba eke Nzamba kosala And you quelque find chose. yourself, your children. Pe yo moko okomikuta Nzamba kosangisa Without yo na that bana na vaccine. yo. Sanke yo oyeba kozwa ba Without that vaccine. vaccine. Sanke yo oyeba kozwa ba Some vaccine. confusion are happening now. Tozomona ba confusion mingi ezali kosalama mikolo oyo. I'm saying some confusion will happen Nazali koloba ke confusion moko boye kosalama. among those decision makers Parmi ba oyo bazali bato ya kozwa ba decision. in the secret lodges. Ba oyo bakosala kango kati na ba lie na bango secret. God will put that confusion for a purpose. Nzambe akotia confusion moko oyo ye moko ayebi pourquoi sali And ya. you will find yourself with your family. Pe yo moko komona yeke kozala nzela o Nzamba tie po yo oyo bakose retrouver. Africa has no problem Afrique eza na problème te. because the African, they want at least to do what is logical.
parce que ba africain baza na besoin ya kosala likambo oyo bango bamoni ezali logique. Except some few people. Except some few people kaka ndenge ya bantu nde bazali who are already initiated. o bazali déjà initié. This word that I'm speaking to you is the word of God. And God will do something. Let us pray. Father, in the name of the Lord Jesus, I thank you today for the message and for allowing us to speak on behalf of the Godhead. To speak on behalf of Godhead. We are speaking for God the Father, the Son, and the Holy Spirit. And we believe God, the message has reached the heart of each and every person. And the Spirit has transmitted it into those human beings. There must be a paradigm shift in the world. That paradigm shift who are already in wicked covenants, take them out of those covenants, take magnify. In Jesus' name. Can somebody say amen? Can you say a better amen? Can you say a better amen? So follow these things in the YouTube of Simon Ngizulu. Tika okokipe kolanda matea oyo na chaîne nangai oezali Simon Ngizulu in YouTube. Na YouTube. You can also follow it. Okoki kolanda yango in Gracia. Okolanda yango na Graciano TV. In Graciano TV. Graciano TV. You can receive those messages. May the Lord bless you and take care of you. In Jesus' name. Amen. Amen. C'est-à-dire Graciano Pro TV. Graciano Pro TV, zo babem tatolo basali. To zapeza pete to fanaka wana c'est-à-dire bilo bien, bilo qualité zande awa. Talanga lo ba pamba tena ko saka pete. Mais zo atinde bino na Graciano Pro TV. Bokota wana boza dessus te. Bokota wana boza dessus te. C'est-à-dire babilo kwa bien, o bino boluka wana zogo. Pa isantu aoloba. Graciano Pro TV. Yango nde makambo. Ne zappez plus d'autres chaînes. Restez sur Graciano Pro TV.